Sala comme ça oyo ekoya esengo nde ye. Po awa nde Nkolo Yesu akosangisa biso nionso. Awa kutu biso nanu tozui place ya kolala te. Tokomelaka wapi? Na libanda kaka. Nanu te. Alors nga naza presse 2021 tolakisa na mokili nini tokolakisa. Mais avant tokoma 2021 eza na makambo mosusu oyo ya komonana wana eh, bakopesa biso raison. Nga natelemeli kaka wana. Soki papa alobaki ete bolingo mibeko misala, eh bien, ah, pourcentage toza nango ezali deja te. Ezali ya monene. Ya monene? Ya monene mpenza. Soki bozoyoka Zulu Diampa, Tango wana nde okoyeba ke ya solo nzembo wana eza na nzila, eza na nzela. Zulu Diampa. Nani ayebi yango bien bien na kikongo? Oyo mwana Forekino. Uzulu jamba nkembo. Voilà. Nkembo wingi wenako. Voilà. Luto makamba sana. Voilà. Umuyisu seke kwiza. Voilà. Omumiu tilanga. Mungeye nkatuma. Omumiu tilanga. Mungeye nkatuma. Uzulu jamba nkembo. Nkembo wingi wenako. Luto makamba sana. Umuyisu seke kwiza. Omumiu tilanga. Mungeye nkatuma. Omumiu tilanga. Mungeye nkatuma. Sikila, sikila, sikila. Umufina mene seke kwiza. Sikila, sikila, sikila. Umufina mene seke kwiza. Mono muna zulu ya kala. Ya yiza bamanga. Basiko ya kunulwa kisakuzimu. La kwakwe nkundi. Ah, sikila kwakwe nkundi. Ah, sikila kwakwe nkundi. Ah. En tout cas, imagine Noé. En tout cas, tata pasteur oyo. En tout cas, nazali moyebi moko ya makasi ya makasi. Ndenge nalobaka na yo ntango nyonso, eloko moko ebebi, makolo ekufi. Mpona koloba nayebi te nati okokana mpona koloba kaka. En tout cas, en tout cas, ebele ba en tout cas eza ebele mpo na yo. Formation ya Nzala Bule? Oui, oui, oui. Chorale ezaka na Nzala Bule makasi. Ya kosekana te. Ah, batata basukula nde kuna. Ah, ah, en tout cas. En tout cas, merci. Et sikoyo to comprendre ntina azalaki na likolo akitaki na se nani wana? Yo. Oh. Yo nde yo yo yo. Moto mosusu te. Lobi kaka oyo batumbulaki ye mpe na ye komona Nzambe azali awa na nkamba lobi kaka. Yaza koloba makambo mosusu bino bozoloba makambo mosusu. Biso nyonso toyaki kokuta yango me ndenge nini? Ah, kaloko banzembo mingi nayokelaka yango epa na ye. Soki aza koyemba, nga kutu nayebi koyemba te ye. Ah, bon, po toza na mosala, ndako ya ndako ya kufi ya okende. Allez, merci beaucoup papa. Piki. Fongola yango, ange baloba.